Merci beaucoup, papa Richard. Mbote bande konangai baso ba makesa ya tata Simu Kimbangu. Matondo mingi, papa Richard, tolandio na bokengi nyoso. Merci, tozo zera kandenge to bandai kopesa ba ideke to pasiente mpe, le 8 juye kalate, tozo kota le 8 juye. So to se rappele na maloba papa Fumalongo, papa Diange Ndakuntima, nde tango ya loba kike, soki bana na ngai ya bilembo baleli na tango wana na koya na pression moko kosaka na tende tango yango yango likamboyo tokofandela yango kimya te tokofandela yango kimya te donc awa penza likambo kobanga lisusu mutu o fulani nani eza te. Mais, et là, comment tu comprendre, tu es baboui. Nga na fanda kana bosa na ka penza penza te maloba mingi ya ba papa. Papa Simo Kimba unkiangani. Aloba yango boeke, politiki o papa za kwa zo sala, bisope tozo mekakoye ko la politiki wana muke muke. Bango, bazo mekakoye ko la politiki wana. Dimanche pe alobele loko wana soko landi malobane dimanche atushaki po wana ba politique sadi nzambe za oyo papa mbenza lobaka ke tata nzambe za na songi songi mingi na ebisa kibinoke na tangwa farao asala kyango Moise kindelo babo ye moko alekiso na motema farao te compliqué batwa nde place tozo kende. Suka farao izala ki liwa. Imagine ki papa na kamba makambo alobaki mususu. Na oyo alobi ango na Kinshasa. Sadi na kamba na mbanzangungu liloba moko. Makomi na Kinshasa liloba emeki ko sala neti ko change. Bino bo mona ngondeni. Papa lingi oyo bango balingi yandi manan d'accord mais papa ebiki oya kangaki nao bango bazolinga wana ya yende ko salema na kamba akangaki yango ke lingombe fuzonga bomoko mbanza ngungu ndenge moko mais lokola bango balingi ba compliqué. Alo bipo dako. Me ya ebi kuna tozo kende. Ego kali. Ngana ebi sabino nzambia ndi makananu. Mutua sala mabe na ye. Po tangwa kubeta ye. Mutua pesa nzambia fote ya sala susute. Ndi loko papa. Soki umona ki dimash. Asali neti kwa puye bango muke. Pasike na muna kina malubane ase reserve pe. Ponde na loba tusha ki penza te makambo etali 26 me alobela ki pona ba gauche oyo ba sirve ya papa mambo me na ebisa ebiso ke tozala na kimya toujours ba gauche wana baza na problem te oyo ke kosala ki ya peshe bango bazonga sauf ke soki libote sante zonga bomoko paf makambo na nyo suicide. Etsini nangu. Tozo zela le 8 juye. Tozo la sir. Meme le 8 juye papa lobine lokote. Po papa ebiki. Awa tana ndimelika bambuta na makambo ba pesa kinga lokola makanisi. Na lo babo ndenge to na lo baki dimashi o ya boy. Kaka bongonde. Ezali. Batunyo sisito yambi bango bazongi ba misusu wana bazela tozo tela bango nanu. Meme si papa lobi bongo alobi kaka po ayebi ke tango na koloba bwe bana ya bilembo papa Fumalongo alobaka bakotomboka alo tango bakotomboka tango wana nde likamboyo ba papa bakana kako sala yango ona bayebazo bebisa lingomba ekosalema
Donc, pour le moment, il faut tout sensibiliser. L'église de Revendling et Papolobi. Bande konabiso et dépêche koutouba bandaro belela. Ou bango koutouba zara fort. Nalandara bango. Bazala ka fort. Tout sensibiliser, même bandini angolande kanal. Na pesa ki deke. Ezaka abiso na Congo Kinshasa te. Angola, Brazzaville, même na Europe, wapi kuna tout, bandimo boza kuna, bazala déjà sensibilisé, ba marche sa le mamonda tie. Ouébi na kinwana, batu nyon su tout, oba na kinwana, tende bazo sepela na mokabwane ya yeglise kimbangiste. E bele a batu, bazo, don likambwane zo tungi sa bango makasi. Alors, pour ces alliés que Batouana nous sommes à la sensibiliser que ceux qui le 8 juillet comme à longueur ça te allez, bisona bangonyo tout au terme marche à mon coudon et vous allez ah nzambe, nazomona déjà mukoloana, nazomona déjà, donc mukoloana vous allez poussière. Marche moko na ndenga blague don toko tika teti mukoloka libote sante zongi bo moko nebi sopito melima ya malili epi to zala si ne loko oyo tozo kanisa tozo panga yango ki tata nzambe za sima na biso papa Richard tata nzambe kole su tata mulimu santo bazana yo longo komitungisa te tambola na yo à l'aise zala na yo kimia zala pose zala sirke etumba oyo tata nzambe mutu aza na yo longo na biso bandeko na yo bana ya bilembo tokobunda na landaki mama moko azolo ba makambo ba tretre wana tokobangela bango temer bazana bango kaka babanda déjà bongo ezali ka moto salango na kukute tuzo lo bango na réseaux sociaux bango ba informer batu na bango ba baby si lingomba na ba informer bango totala soki lingomba za bango ubeza ya papa Simon Kimbangu eloko biso tuzo déclarer ezeloko yo mokili mobimba bazo mona ngo mabete mais oya bango mutu nyo sozo mona ki oyote oyo penza ba demona ba demonde bazo panga makambo mon alors jamais ba kobete la bango maboko ba tunyo sutu baza sima na biso bango ba tiana no eso ki tolobi bango ba tia marche oya bango ke biso to boy lingombe sangana to tikala ka neto za 3 égal 1 26 égal 1 ba si vraiment na biso to tia marche ke biso to za na besoin. Donc pour ça na biso eza lingomba ezonga bomoko makambo ba 26 makambo ba 3 égal 1 makambo ba Sylvain mambo ezala te lingomba ezonga ndenge ba papa batikela ya biso est-ce que banani ba obetela ba maboko même si toke na justice banani ba obetela ba maboko alors tika ba traître wana bal mais ba informer na bango ba yebisa bango po ba yebaka deja ki etumbezo ya et tombe en désolé. Merci, mingi bandeko na ngai.